pebuye elamu ya mbote ndeko na pesi bandeko nyoso mbote e bandeko na biso ozana France simbote pe petit nanga na juba obenga kinga na pesi mbote be etozo tozo défendre mboka na biso ndeko il faut comprendre pe bandeko na biso ya kin. Merci. Boni. Vraiment, santé za kitoko. Vous avez bien? Vous avez bien, vous avez bien. Est-ce que vous avez bien? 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 Et ça, ils ont bissoté de toujours ça la défense a bissot, mais toujours ça les langos mboka mobimba. Donc, tolingito et bissavino, il faut beau continuer à soutenir les bissot, il faut continuer. Qu'au ça l'été na bissot, na bin na yambo. Ceux qui vous en a diaspora, continuez qu'au ça la toujours vite. Ceux qui vous en a mboka, vraiment bien on yosso, il faut beau continuer qu'au sunga bissot. Parce que mboka oyo za biso mboka kongole eza demande mais eza programme ensemble donc tous en vocation ya ko défendre Congo jusqu'à la mort de message na lingina pesa bande ko na biso nyoso partout bozali il faut boye ba ke ko défendre Congo eza faveur te mais eza obligation parce que eza mission Nzambe a pesa ki biso soki okufile lo Nzambe a kotuna yo osala nini pour la défense en boka na yo nga o nazo sala lelo o tozo sala lite o tozo sala vraiment des contributions nga pe bande ko na biso nyoso partout bozali bande ko na biso les vrais bazali no pas les faux ba vrais bazali no partout bozali continue ko sala lite mboka oyo eza pe prophétique vraiment il faut voyer ba ke jour moko Nzambe ako futa biso faire de ces partout bozali vraiment continuer à défendre mon cannabis. Oyo bozo yo zo tala na réseau. Congo eza sécurité, Congo eza yanga, mon côté, Congo eza yote, Congo eza biso nyoso. Ko défendre mon une obligation collégue yango na fitié ya bana na biso donc tous en obligation pour défendre ango parce que esa mission Nzambe apesa ki biso donc malgré tous en misala te malgré tous au civil makamonyoso mais tous en obligation ceux qui osent défendre Congo esa faveur te mais esa mission Nzambe apesa ki biso bino les vrais de tous en mission ango. Alors, awa tozo lobela task force oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi toyoki ke atiki ko sala ye moko na initiative na ye oyo ye moko aza mokonzi ya task force wana. Plusieurs analystes congolais bazo analyser likambo ya Est République bazo estimer lelo ke mokonzi ya mboka si a échoué bitumba dans l'est du pays mais a zone d'imate raison pour laquelle a mekili susu créer donc au sala task force yo personnellement en tant que congolais aux vivre ba atrocité à Est de la République analyse nini aux sala face ya likanisi ya ba analyste congolais wana vrai congolais aza vraiment na pouvoir aza vraiment na topesi vraiment nga na lingina ebisa ceux qui aux vrai congolais vraiment conseil na lingina pesa yo kolobate ke mokonzi ya mboka a échoué ko sala bitumba ko défendre mboka yo parce que d'abord ceux qui ozana gomande okoki koloba makambwana ceux na lingina pesa bino eloko moko bino bozolo ba ke président de la république a échoué bitumba te le loso ke osale vrai calcul bitumba wana tozana plus ya 145 territoires. Mais les bitumbana tozo ezo salemana trois territoires. Même deux comme ça, au moins deux à trois territoires. Ce qui ont lobi que to échoué. Na tozo contenir ennemi les lotos comme na troisième année. Na il faut voir état ennemi na biso. Ce que vous rappelez bien au comprendre que guerre AFDL. Na 7 mois bazala ki na Kinshasa. Mais les lots malgré coalition na bango équipe wana nyoso
les lots en deuxième année, oui. Mais les lots, bah, toujours dans deux territoires. Je vais vous expliquer le conin. Oyo bitumba tozo sala. Na lingine bisabino biso eza responsabilité ya congolais nyonso. Eza chef de l'état yemo côté. Oyo bazo trahire ko kende ko seralier na monguna ba kende ko seralier na agresseur na biso. Etali bango nga vrai congolais o na lingaki na bisabino bitumbana tozo contenir yango. Monguna tozo maîtriser ye. Bitumba na kopesa vino experience moko jour nini boyoka ki Congo alobaki ke biso tozo senga vino cesser le feu Congo na jour moko Congo senga ki le cesser le feu te mais oyo azo senga cesser le feu eza États-Unis et na agresser na e mais le Congo za na comportement te ko senga cesser le feu parce que sur l'une des fronts tozo poser ennemi perte moko ya makasi. Nde ezo expliquer eza lokola bato mibale bazo sala bitumba me moko azana se mosusu azali kolo me oyo azali kolo azuye na kingo me oyo azana se azana tunevisa zoti na libumu o comprendre que yo soki otali bitumba ko comprendre que oyo azali kolo nde azo ganye bitumba me oyo azana se me azo blesser makasi oyo azali kolo zo lela bo ya ko sunganga o comprendre nde na lingine expliquer comportement bitumbana soki oza kuna musika ko comprendre que tozo pere bitumbana soki oza na biso o tozo comprendre évolution bitumbana monguna azo sibir tozo bita tozo longai mais concerne na lingine pesa bino nyoso est-ce que vrai ou faux a échoué ou a réussi a échoué et a souhaité ce qu'ils allaient qu'ils évaluer il faut s'évaluer yo contribution na yo na bitumana eza nini misa bitum Congo za Félix c'était Congo eza biso nyoso mais e koloba likambo échec ezate parce que échec ezate parce que biso ba congolais les vrais congolais nyoso toza derrière yé tozo sungaé tozo défendre mboka na biso donc na lingine biso ba ndeko nyoso oyo comportement soki okoyoka moto soit disa congolais azo baké président biso a échoué bitumbana donc ko comprendre que motoana pe azape azo collaborer na monguna vrai congolais il faut d'abord à s'évaluer yemoko ayebake bitumbana eza ya biso nyoso eza chef de l'état te eza chef d'état major te eza ya biso nyoso donc toza na mission vocation ya ko défendre mboka na biso lelo monguna zo sibir malgré tout malgré l'information, il y a des médias na bango ezo sala campagne monguna yé azamutu ya Nations Unies a yebi a mena babandi ko comprendre conséquences ya bitumba wana o babandaki par avant le secrétaire général des Nations Unies Guterres alobaki ke M23 baza na capacité militaire ekoki kobunda koleka na Nations Unies lelo toza na deza sa oyo capacité barme sophistiquée wana alobaki eza wapi o comprendre ke bato wana baza na ba message moko message codé oyo e bakomi lokola ba porte parole ya banguna na biso ya agresseur na biso oyo comprend message wana ezali lokola message azo pesa bango etant de li atero yo bazo bunga na bango donc azo bisa bango ke Congo lelo azo monter en puissance ce qui botale bien bitumana ekokuta na biso na pe na poto parce que a comprend ke lelo Congo ezo monter en puissance parce que baza na capacité te ya ko imposer biso système de gène na bango nde oyo message alobaki mais eza message codé parce que maman na za grande politicienne donc message wana eza message codé mais biso ba politicien tozo décortiquer ango to comprendre que eza message azo avertir a comprendre que bitumbana na bisa ki bino la fois passée que biso ba congolais to komi pe na ba partenaire ya taille
les deux tous en appartenaient le collard ici Chine. Vraiment va partir et encore tous en appartenaient sincère et ça va partir et au basali na mission à quoi qu'il va tête tous en avaient vrai partenaire président Lobaki na France tous en appartenaient basan na comportement collègue na porte et ça collègue na bas fenêtre aux États-Unis France tête Bango baza ba free partenaire na lelo soki tal comportement na bango baza na détermination oko comprendre que lelo nde ba bandi ko comprendre que lelo bitumbana pe ministre ambassadeur je crois ya Espagne alobaki ke bitumbana I ekosi la te na masasi mais il faut aussi la na diplomatie ababandi ko comprendre que bitumbana bazala ki ko imposer biso lelo bazana makokite ya kosilisa ngo na ligne de front mais il faut bazonga na diplomatie ne volonté ya mokonzi ya mboka alobaki ke bitumbana il faut aussi la na diplomatie il faut tozonga na États-Unis nde patron na bango to continuer à discuter na prix ya minerai na biso nde problème eza question ya minerai eza question te ya Rwanda eza question ya Kenya te eza question ya minerai balingi bazo ya minerai na biso na ofele me Congo alobi te bokozo yango boete il faut boya kosumba na prix boye me bango bazo boya me le long des réseaux ya bitumbana pe omoni le no ba Kenya o bozo sibiri lelo hiyo munapitanyo wa Kenya ni sababu inchi ya Congo imewafungia njia ya kupata utajiri wetu kwa bei ya sio wa Kenya kwa uzima ni wa Kenya tuna wa Kenya ambao wa Kenya wanawaza vizuri unajua sababu gani wa Kenya wameanza vita na rais wao jina yake ya kweli wanamuita Rutare mki lugha ya Kinyarwanda wanaita mlima wanazania ni ndugu yao angalia maneno wanaifanya yeye anaitwa Rutare kwa sababu yeye ni Mnyarwanda ameshingiza kwa siri ndani ya chini angalia leo anajiunga na ndugu yake Kagame kusudi wakuje kunyang'anya utajiri wa Kongo kusudi wafaidishe wa ndugu zao. Sasa leo nyinyi wa Kenya kazi mnaoifanya ya kumuinukia kwa kweli mfuatilie wakati mtamuondosha tuko tayari kwa kuwapa na nyinyi sababu utajiri wa Kongo tunaopatia kwa marafiki wote wachangia lakini kama mtasimama kwa maadui na si kwa kweli tutawafungia njia na mtateseka zaidi ya mateso ambayo mnapitia mjiunge pamoja mumtoshe ndugu Rutare kwa wengine walikuwa wadanganya Ruto lakini jina yake ya kweli ni Rutare mumtoshe ndugu Rutare kirudi kwa Rwanda nyinyi wa ndugu zetu mnao wanyanya wenu wa mingi walitoka Kongo kwa kweli tutachangia utajiri wa Kongo sisi hatujipendelee ukiangalia sisi tuna zaidi ya makabila 450 sababu tunataka kuishi vizuri na watu wote lakini mkijifanya marafiki yetu tutakuwa marafiki mkijifanya maadui sisi tunafaa uadui vizuri kwa kweli mjiunge vizuri mkimtosha maisha tarudia salama na kila kitu kinaenda vizuri. Nimesema kwamba kwa leo wa Kenya wanapiganisha tu ndugu Ruto William Ruto kama na ndugu Rutare unajua kwa kweli wanapiganisha kwamba Ruto aende. Ruto alirudia kwenye mkatatizi wake kusema kwamba anaondoa hiyo makodi vitu vyote ila wa Kenya leo wanasema shida sio hizo taxi ambazo zimewaletea vita. Ndugu Rutare shida yake ni kwamba aendelee na sidia ndugu zake wa Rwanda kuiba nchi ya Kongo. Na shida kubwa na, wale ndugu zenu wanaendelea kufa kitu ndio kitu wa Kongomani wanakataa. Sasa si wa Kongomani kama unaona leo wachuuzi wa Kongo wapite tena kwenye. Kusudi mfaidike na hiyo taxe za kwetu sio wa Kongomani. Mnajua kweli mkitizama vizuri mkaangalia story ya kwenye wa Kongomani wanachangia kupandisha uchumi wa kwenye. Kama leo wa Kongo wanakataa leo kuwasaidia ama kukontribue ama kuwaongezea kupandisha uchumi wa kwenye na mnaanza kuna hata benki zenyu hapa Goma wa ndugu zetu wengi watie tena pesa zao ndani unayote nakuwa na matokeo kuchumi ya kwenye. Sababu gani kuna kwa hiyo ndugu Mnyarwanda ambaye mlidanganywa ndugu Rutare kutafuta kuongezea nchi kufaida ya ndugu zake wa Mnyarwanda lakini leo matokeo ndio mnayoyaishi. Lakini kama shauri vita ambao mnifanya tuko pamoja na nyinyi mkimuondoa tuko tayari tena kuishi pamoja kwa umoja kwa upendo na kwa masikilizano. Ndio nitaka kuwapatia kama message ndugu zetu wa Kenya tuko pamoja nyinyi si maadui lakini mna huyo Mnyarwanda ambaye kwataka kuwafanya nyinyi kwa maadui zetu. Ndio ni kusema kwa leo hiyo task force yenyewe Tshisekedi mwenyewe ameandaa. Nini mnachunga kutokea task force? Soki tozongi na Lingala oko comprendre que lelo mokonzi ya mboka abandi ko comprendre système de GAG on a azosala na bitumbana.
task force bozo zela nini lelo oyo nde ezali nzela nini bino yeah. Batu ya est bozo zela nde nazo répondre nga naza vrai analyste toza na ba vrai donné à réalité ya nini bozo zela wana nde bisika mutu nazo kene malembe malembe oyo nalingi ne expliquer bino bande ko na biso ba congolais omoni option mokonzi amboka zui lelo ce qui nazala ki conseil nae oh option il fallait apprendre ango kala pourquoi ce qui otali leo état major wana oyo ezo dirigé et basoda na biso ce qui okokuta kuna tozana bakombo moko bakombo ya ba re eza kuna ebele eza ngane na tiaki bango kuna baza ebele kuna oyo pe chef d'état major alobaki ango information moko ce que va sali na conseil de défense moke abengaka bande kunawe na Rwanda oyo président sali lelo eza parmi piste ya ba solution ya bitumbona malgré ako satisfaire à 100% mais ko réduire monguna na aux alentours nayo eza nzela moko ya piste ya solution donc apesi bango mitindo ya ko pesa rapport chaque semaine vraiment eko il faut baza la vraiment moto moko na moko il faut azala efficace na monsieur na programme ya ko pesa ce que au trahir ako comprendre vraiment oyo nde azo trahir ce que ozo ba d'information ezo fuiter ako comprendre que moto bonja azo fuiter ba information na monguna donc vraiment oyo président conseil a pensé que yo conseil wana pe sokeza décision na parce que yo nde ozamo konzi amboka commandant supérieur oyo zo sala lelo vraiment tozo accompagner décision wana vraiment nga combattant de pc ya goma na appuyer ango parce que eza parmi ba demande oto singaka depuis kala état major na biso ezalaka na infiltration moko ya kosakante vraiment bato wana baza ebele kuna na kati mais oyo piste mosusu il faut utiliser. Il faut olander la likambwana président. Il faut d'abord ba ancien officier oyo bazalaki na RCD M23 oyo système na bango. Il faut d'abord il faut changer. Il faut lukamwaya kotia ba oyo sika. Il faut intégrer bango na ba troupe la vie donc il faut voilà. Parce que baza tozoka bango bazana idéologie lokola bato na bango bazana bunagana donc il faut oyo nazo dénoncer esa vérité oyo nazo lobalelo na caméra malgré eko exposer nga menazo loba parce que eko sunga mboka nanga na ko kwa na piste ya kuswa solution définitive na bitumbaona pe aussi loko mosusu ningina ajouter même ba militaire o bazana plus ya 5 ans na gom plus ya 5 ans vraiment il faut talandege ya kosala permutation eko sunga biso parce que oyo ya kala bazana idéologie ya ba voisin na biso bazo intoxiquer bango ko esprit patriotique ezana ezali soutenir na bakati na bango alors mutuna na ngaya suka l'état concernant entre de finir manaka na biso oyo na lobi boeke lelo na Kinshasa tomoni na rappeler nanu ke oza moko ya ba combattant ya île de paix. Lelo na kati ya ville province ya Kinshasa tozo mona biloko ezo salema tozo comprendre te. Certaines personnes balobi esengeli ba bimisa seje kabuya. Ba mosusu balobi esengeli ya tikala. Ba tiraema ose a parti ba réclamation lolenge na lolenge lelo na kati ya île de paix. Yo za moko ya ba combattant. Est-ce que tokolo balelo ke IDPS ezo kende ko sila. Eza idea ba moko bazolo ba IDPS ke ko sila. Ba mosusu ba ke. Vous aurez le temps de répondre. Ba mosusu ba ke ko lo ba ke lelo IDPS eza divisé parce que eza au pouvoir, c'est mieux que IDPS et que la kana opposition. Pour une minute yo lo kola combata. Mituna nanga mibale wana. Est-ce que lelo IDPS ezo sila? D'abord, deuxième question, est-ce que c'était vraiment bien que IDP c'est que la canne opposition au lieu éco tatina pouvoir parce que les autres au monde qui apparemment pouvoir ndeye ko diviser IDP. Tete. Oh ma comment on limite. Au moni IDP c'est ça INCT. IDP c'est ça la mukate. IDP c'est ça PPDT. Biso tozala IDP c'est ça état d'esprit. Être combattant est ça état d'esprit.
au moins même ce que le lot pouvoir et au moins le lot tous en a pouvoir objectif et opposition il faut qu'on dirige mais le lot tous qu'on dirige mais oyo makambo tuninga ya kolobake il est passé et qui aussi là IDP c'est un état d'esprit, un vrai combattant est un état d'esprit. Au moins il y a un combattant, il y a sika sika, on ne va maîtriser tes philosophies naviso. IDP c'est un parti à masse. Et qu'on qui consulte. Au moins les lots opposition, ceux qui ont allé bien les lots. Tokomi les lots parti au pouvoir, puis Tokomi le cola opposition. Ils ont toujours dénoncé et Makambozo le Kananzer. Les lots opposition ça n'a qu'un côté. Opposition exacte opposant nani lelo azana makoki akende na ba media ko pesa nani ordre akosala bobo kin na nzela ko revendiquer azamo kote soko tali katumbi alali Joseph Kabila kimimboka banani na bani boss omoni lelo opposition ezana kongote biso de pesa tozo diriger tokomi tokomi na maneta ko diriger pe tokomi opposition oyo nalinga kina na loba na dossier wana ya secrétaire général na biso oza balance eza balance sale tokulave yango na famille nalingi na loba nini eza ba linge sale mais tokulave yango na famille chaque famille azalaka na ba problème na ye oyo nalinga kina loba eza nini omoni otozo zela tokotala moye ya kuaborder ba problème wana nyoso et tokotala ndenge ya kosala congrès nde proposition ya solution na nga tokosala congrès makambo wana nyoso vieux secrétaire général makambo wana nyoso il faut vraiment ozala sensible na ba dossier na ba problème ya ba combattant na biso vraiment tozana conflité mais il faut tozonga na réseau constructuré parti na biso otali lelo na goma faiblesse na biso eza ba division tozala kana ngona na goma donc soki lelo tozongi ko structurer makamo na goma makamo bandiko ko avancer soki otali lelo on a comment to régler ma camoire mais il faut bon sunga biso ko luka solution ya ko structurer parti na Congo mobe to ebi IDP eza état d'esprit malgré demain ou après demain mais pouvoir neza na ya biso toza na obligation ya ko conserver ango parce que ko conserver ango concerne azo pesa na ba konzia mboka il faut ba banda ko pesa ba misala na ba combattants bazolité oyo ba frustration interne il faut so que sili ya misusu tokotala ndenge ya koluka ba solution. Merci beaucoup les dames et messieurs, c'est donc la fête là qui ndenge na biso Kitambala pasteur Kitambala depuis Matondo Mingi, on se fixe un nouveau rendez-vous na kokolo oyo ezoya pona basango na biso ya sika. Merci.